bande ko nanga ya congolais botala awa na za na mémoire mémorial ya Shoah ya mémorial historique ya ba ndeko na biso ba Yuda donc botala ndenge ba exposition ya génocide donc bande ko nanga na sali ka vidéo oyo pour vous comprendre que il faut ôter les matobunda pour biso peto imposer histoire na biso biso pe il faut mokili mobimba et ba que il faut mokili mobimba et ba que pas na biso pe batoyo bazoboma batoyo génocide ezo sale mapé na mboka na biso donc bande ko nangai bolanda bo comprendre na boy na koloba ba détails. Allez-y comprendre. Donc, Bissika Oyo Basali, exposition Oyo ya génocide, il y a 1994, na Rwanda. Bon comprendre, vous voyez, Bissika Wapi, Bissika na sala, ba recherche, na ngai, na mémoral, na bango, ya batu Oyo, bazo lukabino mo, ba le gagi batin de la biso, ba palestinien. Donc, awa, ozo mona, na zo filmé, bon comprendre, que, il faut tout élément, tout s'imposer. Parce que ceux qui te télémité bandeko na ngai ezasuka na biso bandeko na ba Congolais botala ninge Kagame azo sala musala awa bango moko bato ba contrôler bato ozo mona ba mutu bache exposition oyo na centre na bango na 4e arrondissement ya Paris exposition ya génocide na bango donc allez-y comprendre biso pe il faut tout bunda pona cause na biso il faut pe génocide oyo ezo sale malamboka na biso eyebana awa bato bayebi réalité bato bayebi bisika oyo bayebi mémorial ya Shoah awa histoire ya ba juifo ba massacre nyonso eza awa eza eloko na bango bo comprendre sikoyo bo comprendre botala ndenge ba exposer ba biloko ya batu ya Kagame botala ndenge ba exposer génocide. Donc c'est vrai que il y a eu génocide en 1994 na Rwanda. Mais il faut pas yeba génocide oyo ezole kanakacha mboka na biso na République démocratique du Congo. Donc moi j'aimerais bien que biso pe ba congolais to bunda po mokili mobimbe yeba biso pe ba exposer ba biloko boye keno na Congo kuna génocide ezole kama bazo boma biso pe. Donc bandeko nanga awa ezana nini botala na zola kisabino bomo na kaka étoile de David wana eza na nini na mémorial ya Shoah na mémoire na bango isika ba soko lingyo ye ba histoire et les kama ya ba juif tout et tout eza awa na mémorial na bango nde isika ba sali exposition ya génocide ya Rwanda donc bandeko na nga totelema biso pe to bunda po histoire ba met génocide o ezo lekala na mboka na biso eyebana na mokili mobimba ba exposer yango pe na mokili mobimba donc to telema Paul Kagame il a fait un grand travail a sali makambo a manipulé a sali nyonso donc naza awa bato baza na lingi kokota penza na ba detail te naza awa na memorial ya Shoah ya histoire ya ba juif donc voilà. Dans ça les binomo vidéo donc allez-y comprendre ba to mayele bon mais mama yele na binomo musika bon comprendre que non to za na komba munene ya kubunda po biso pe to sala ke génocide ile kana mboka na biso e banana mokili mobimba voilà ezanga wa bino Zenobita à bientôt.